kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatiki ye na basango badiakre nyonso yengo yozela kaka yengo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mboto mabota mabino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba émission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabota mabino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo po uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience yango moyindo alei na fulu yango moyindo alati na basous-vêtement ya tombola na mokuse moyindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye tonda nkita tala ntina nesongi ya nzila mfumu kuzukia nzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 mpo nini te bangunza kati na religion africaine vutuka mfumu kimbangu bayeli lisusu bongo kozongisa bayindo na esika babungela tala ntina manaka mabiso makobiangemaka bongo bayindo bolamuka. Tomeseni koloba biso liboso na bino toyaka be kozongisa conscience. Masolo mabiso maemalekaki tolobelaki kozanga bonzambe tolakisaki mwa babilembo ya bilakeli oyo eze kolakisa ete bato bazangi bonzambe. Mikolo mileki tolakisaki ke bozwi nyonso eyaka lipamboli te. Bozwi nyonso ezalaka lipamboli te. Kasi ndenge tolakaki bino tokobengisa awa na ndako ya mosala ba médecin mpo ya kotuna makambo ye tokomonaka na maye matali médecine. Bandeko balandi bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Benga na ino mwana oyo azeli libanda. Benga na ino oyo azeli na distraction, azeli kobete dame, azeli kobete lisano ya mbese. Benga na ino ye loba makambo ya ntina. Bopesa biso ne fût-ce que 45 ou 50 minutes nano ya conscience. Ya conscience. Biloko ezangi conscience eze kozwa esika makasi koleka. Nde tolobelaki na mposo eleki kozanga bonzambe, cause ya misère, cause ya makambo nyonso ya mabe eze kozingela Afrique. Tokokoba na sujet na biso kolakisa que bayindo tozanga bonzambe. Bandeko balandi ntango mosusu na moto azwi biso sika to mbala liboso alanda biso koyoka biso koloba bayindo tozangi bonzambe, peut-être ekoki kotungisa makanisi, peut-être akoki aloba alobi mais qu'est-ce qui ne va pas avec ce monsieur? Nini ezali kotambola te na ndeko mobali azali kosala émission liboso na bino. Po tolobi bayindo tozalaka na bonzambe te. Tokanisaka ntango mosusu de fait que l'église oyo de sommet ezali kolalisa bato mpongi, konganga, kofaire ressusciter bato nde peut-être yango wana bakoki kobenga bonzambe. Loba bato ya quartier oyo bakolonga nga te, bato pe ba répéter récitation wana, bato pe ba répéter récitation wana. Bato ya quartier oyo bokolonga nga te. Naniati bandoki ya balabala na biso. Naniati bandoki ya balabala na biso. Bato baze kokanisa yango bonzambe. Ba christianise baze ko faire croire bato na mokili ke Nzambe aze chrétien. Wana na monde oyo christianisme ezali kodomine. Soki okei mpe na monde oyo islam azali kodomine, bango mpe bazali kofaire croire na bato ke Nzambe ali musulman. Mais tobosana te bareligion nyonso mibale. Bouddhisme tokosimba ye mpenza te, ye akonza Afrika te, ye mpenza azali na biso na Afrika te. Bareligion ye mibale, moto na moto azali kobenda singa ngambo na ye. Oyo akomisi Nzambe chrétien, son christianisme bato bakoevolue te, bato bakolia te, bato bakosala eloko moko te na mokili. Oyo mpe kuna sans islam bato bakosala eloko te, bato. Mais ensemble biso na bino, ensemble biso na bino, tomituna na ino. Christianisme na mabele na biso esali combien de siècles? Balobi nous serons la tête et non la queue. Est-ce que ba africain liboso ya baloposo mosusu, liboso ya ba peuple mosusu, tokoki koloba penza ke biso toali motu? Balobi tokodefa te, kasi tokodefi. C'est ce que biso ba africain tokoki mpe koloba biso tozali ba défi te. Boze na biyano, boze na biyano. Tozali ba défi ya libela, tozali mikila yango na bosoto ya bato na basous-vêtement ya baloposo mosusu. Moyindo alati, moyindo aponaka sous-vêtement ya tombola, buki mokongo na ngambela na zando, aze kosomba mukadi ya tombola bwaka. Ayebi moto alati te, abela soko chaud de pisse, abela soko kwakara, abela soko ba cancer ya ndenge nini, abela soko ba infection ya ndenge nini. Moyindo akei kosomba sous-vêtement ya tombola, rien que po euti epai ya maître. Kozanga bonzambe, kozanga bonzambe. Bandeko balandi, totala mpe tomonaka souvent baye babungisaka bonzambe bakomaka baobservateur ya mokili. Souvent bato bakobungisaka bonzambe to baye bakobungisaka bonzambe bakomaka baobservateur ya mokili. Abosani ke tata mokeli akelaka, akutaka pamba mpe azalisi. Moto aze elilingi ya tata akeli likolo na se. Oyo bino bokolobaka Nzambe, ye mpe fo azala mokeli. Mais moyindo aze observateur, baye koenseigner ye bonzambe moko ya kolalisa ye mpongi, barécitation du charabia, dimension spirituelle. Moto alobaka en langue, bara bondo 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 shikara bara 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 bara, théâtre. Omoni bayindo bafandi, balobi yango wana nde bonzambe. Amakala makala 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 shimla, bakoma kobimisa na babêtises mosusu. Oki mo mosusu ebimi wana, botalani likolo ya kofonde biloko wana. Bamemi ba moyindo na mokili ya makanisi, bamemi moyindo na mokili ya makanisi. Kozala na onction, c'est parler en langue. Baprophétie na bango, bamibengi baprophète, baprophétie na bango, baoyo bamibengi baprophète, eyali libala, eyali mosala. Nzambe aza koyebisa ngai okozwa libala, Nzambe aza koyebisa ngai. Baza kojouer na psychologie ya bato. Lelo asupposer oyebisi moto moko, Nzambe azotalisa yango, oza na posa ya mbongo mingi, oza na souci mpo baprojet na yo eza kosimba te. Nzambe moto alobi na yo te, ojoue na psychologie, oyebi situation de vie ya bacongolais. 95%, 95% ya bacongolais bazali bakeleli. Ntango yo olobi na moto, Nzambe azali kolakisa ngaki ozali na baposa ebele, ozali na souci mpo baprojet na yo ezali kokokisama te, ojoue na psychologie. Eyali prophétie te, eyali prophétie te. La preuve en est, pouvoir ya lelo ya président na biso Fatshi, président Tshisekedi Tshilombo, abanda koconsulte bino tongo, abanda koconsulte bino tongo, mais Nzambe na bino azali incapable ya kopesa président Félix Tshisekedi solution. Azali incapable. Bozala na stade, bozala na stade kutu. Par contre, nesongi ya nzila mpe balobaka na bino à chaque fois, bokodedie mboka oyo na maboko ya Josi, bokomona ndenge pasi ekobakisama, bokomona ndenge makambo ya mabe. Est ce que bozali komona yango te? Est ce que bozali komona yango te? Bakongole, tolongwa na ino na mokili ya fanatisme, s'il vous plaît. Tolongwa na mokili ya fanatisme. Nga nasepelaka na elongi ya fumukusu wana te. Ah, bafumukusu wana, soko lelo topesi ye raison, akomata te. Bino te nde boponaki fumukusu. Tata akeli likolo na se nde bamonaki makambo oyo tozali na yango, esengeli moto moko akoba na yango misala ya Mfumu Kimbangu ya 1921. Yango bayaki kopona na esongi ya nzila Mfumu Kusuki ya mozala mpanda na Ngola. Akoala mwana lokola bana nyonso, akobotama na tata na mama. Wana eza message ya lokuta te. Eyala na mwana moko abotama na zemi ya Molimo Mosantu. Me tokamwaka, toyebisaka bino, soko réellement Josi abotamaka na zemi oyo ekɔtaka, eyaka ya Molimo Mosantu, falaki ebima na matoi, falaki ebima ta na monoko, mpo biso bamama babotaka biso na voix basse mpo tokɔtaka wana. S'il vous plaît, s'il vous plaît, nali motangisi, bomeka kocomprendre ngai. Soko zemi wana ezalaki ya Molimo Mosantu, ekɔtaki peut-être na madusu ya zolo, ekɔtaki peut-être na matoi, mais ekokaki kozwa autant de mois ya bazemi ya lokola bazemi ya mosuni te. 9 mois, Marie ayoka mpe mpasi ya kobota lokola bazemi ya mosuni oyo tata atiaka epai ya mama. Mais wana eyaki soi disant ya Nzambe. Mpo nini te esalaki 2 mois? Mpo nini te esalaki 3 mois ebotama, mpo ekoba kolakisa différence ke zemi oyo ekɔtaki na mopepe, ekɔtaki na nzela madusu ya zolo, ekosala 3 mois, mwana abotami sans mpasi, abimi ata na monoko, bakosoli boye, mwana abotami, akozala mwana abotami na mino, abotami mbala moko te. Emmanuel wana abotami kaka ndenge biso nyonso tobotamaka. Aleli ngien, babandi ye na mabele, nsima ya mabele soko bapesaka ye soko soya, soko semulu baa nango kuna, soko nini, abandi kokola lokola mwana nyonso. Ayekola menuiserie, asali kope na ye ya koteka babibonga na ye lokola mwana nyonso. Me tolingi toloba nini? Tolingi toloba nini? Kobota na tata, kobotama na tata to na mama eza kolongola yo te spirituel. Buda abotama na tata na mama, Mahomet abotama na tata na mama, Fumu Kimbangu abotama na tata na mama. E empêchaki te Fumu Kimbangu azala le plus grand prophète que la terre n'ait jamais connu. Nesongi ya nzila bakobi bongo misala ya 1921. Lelo babotami na tata na mama, ekoempêche bango te bazala bakobi misala ya 1921, babunda etumba lobiko ya loposo moyindo. Me botalaka te esika etumba ya nesongi ya nzila euti. Andongwani na bapasteur, andongwani na bapasteur. Andongwani na ba musulman. Tozalaki kokenda na Canal Futur na tango wana na mission ya ba musulman connaître l'islam. Ba imam bankita ba, ba, baali en ville lelo. Bayebi émission na bango connaître l'islam. Nesongi nzila akei ko affronter bango kuna. E bato wana nyonso bazalaki ko accepter ke ba bonzambe wana importe cause ya souffrance ya Afrique. Lelo bato baza plus ba, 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 ba fanatique. Lelo bato bali plus ba fanatique. Ah pasteur na biso, ah daddy, ah daddy na biso, ah pasteur na biso. Vie na ye médiocre. Vie na ye médiocre. Voilà raison pour laquelle bomonaka bato bazali kokenda kopesa témoignage ya, ya kolia. Ah nalingaki nalala nzala. Eh, frère Pablo aleki apesi ngai eh, 7000 francs nasombi 4 soko 3 kopo ya loso 7000 eh, francs lelo ya so 2 kopo ya loso ya mafuta mbila bakati matungulu bana bale yango nakumisi Nzambe. Ah lololololololo. Di charabia. Situation de vie ya biso ba Congolais en particulier ba Indo en général ekoki kosepelisa bato te. Mais lelo boze kotala netando. Botala ba aventure ya ba pasteur. Botala ba aventure ya ba pasteur. Oyo ya lobi ah eza maki ona tosalaka boye tozwaka maki toti eh, kisi ya, ya ya, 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 ya makila na kati tokokola yango na super glue eh, mwana wana aza plante biso moko toplante ye na campagne ntango tokosala boye boza koyoka bamanki ona oyo aye kobeta kodenonse lelo manki ona avivaka na manki ona est ce que lelo atiki manki ona to lelo nde azwi stratégie mosusu yango apanzi stratégie abandaki nango souffrance ya bacongolais il faut babimisa congolais nzombo na nzoto pasi oyo ezingeli bayindo eyali mpo tozalaka na bambinzo na kati ya nzoto te baza kojoue na psychologie ya bato babola baza kodevenir de plus en plus babola bapasteur bariche baexploitant ba baza kokoba koexploite bato baza kokoma de plus en plus riche ye pasteur mpo azwa quelque chose mpo asomba lopango mpo asomba motuka cotisation ya bandimi cotisation ya bandimi mpo akenda mikili ya poto mpo alata bien cotisation ya bandimi me mondimi mpo alata mondimi mpo eh, avivre batindi ye na lola heureux aux pauvres car le royaume de ciel leur appartient me bango nde bateyaka verset wana mpo nini bango bademere bapauvre te baza kozwa me, message ya échantillon baza kozwa échantillon moto moko abalaki batelemisi ye balekisi ye liboso ah naye kokumisa nzambe na ngai nayaka pa ya paster eh, asambelaki ngai alobaki libala eza na nzela mais oali na 4000 6000 fidèle soko moko abali 1% de réussite message ezali médiocre message ezali trop médiocre bato baza kowuta libanda balandi bapasteur na église kuna balaki bachômeur na esika baluka mosala balandi pasteur na église pasteur na église akomisi bango bachômeur mais avec espoir ya paradis kuna bazalaki bachômeur sans espoir baye na église bakomi bachômeur avec espoir ndima pasi luka seme mobola wana akomi lisusu koseme bandeko balandi yango te bonzambe yango te bonzambe moyindo azalaka observateur ya mokili te moyindo azalaka acteur ya mokili voilà moyindo azalaka acteur ya mokili. Moyindo asali peinture, moyindo asali bwato, moyindo asali babato, moyindo asali ebende, moyindo asali marteau, moyindo asali atongi ba pyramide, moyindo asali ayebi koambome ba formule ya koambome ba corps na ye, moyindo asali or, a travailler or, moyindo asali ba perle, moyindo asali ba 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 vase en porcelaine, moyindo asali ba Congo bepasola nyonso, moyindo asali, moyindo a transformé mokili, première grande puissance. Nakosambela te, me nakosala. Tolingaka tolamusa makanisi ya bato ntango balobi grande puissance. Mais lelo ntango balobaka États-Unis ali grande puissance lelo, par rapport à quoi? Mais baotala armée, batali économie, batali budget ya mboka, batali invention, batali nyonso, batali nyonso. Yango balobi États-Unis grande puissance. Ntango balobaki mpe moyindo azalaki première grande puissance, ezalaki na kosambela te, ezalaki na kolata mikadi ya tombola te, ezalaki na kolia makoso te, na kolia bisuka ya dindon te. C'est parce que moyindo asalaki, ye moto acivilize mokili, ye moto acivilize mokili. Ba mathématicien batangi na Afrique, ba philosophe batangi na Afrique, ba physicien batangi na Afrique, architecture ebotami na Afrique. Égypte, lelo tokomona Égypte métissé, Égypte ya barabe, mais toyebi baokipaki wana na guerre ya baconquête. Moyindo azalaki observateur te, moyindo azalaki acteur. Quand la raison est perdue, tout est perdu. Tobungisi bonzambe, tozwaka epai ya tata akeli likolo na se, yango tokelaki, yango tomisalelaki bie biso tozalaki na biango posa. Toyebaki kosala tissu, toyebaki kosala soie, toyebaki kosala coton, toyebaki kosala velours, toyebaki nyonso. Mais ntango kaka toyambi bonzambe importé, moyindo akomi observateur, moyindo akomi kozila nzambe moko imaginaire, nzambe moko ya mondele ya mandefu molai, asimbaka nzete, afandi na kiti moko ya peto engalaka boye. Moyindo akomi kocroire na prophète moko ya acteur ya film, prophète moko ya acteur ya film, ba grand pasteur, ba grand professeur, bato yonso, ba grand politicien, bayebi kaka acteur ya film wana nde elongi ya Josie. Soki akolatela mba ya Josie, ya acteur ya film. 21e siècle. Bandeko balandi, tosengaka bino bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Bato baza kotala kasi baza komona te. Mikolo eleki na manaka eleki totalisaka bino na baye bazangi bonzambe ndenge nini makambo ezali koya kobota bambeba. Tolakisaki bino ba groupe WhatsApp esalisi basi ya mabala ba video pornographique. Lelo ba TikTok, lelo ba TikTok epai ya bayindo. Soko okoti na TikTok yango, ba fille babinaka kaka. Soit ali na sous-vêtement ya pamba, slip ya pamba, soit azali na soutien ya pamba. Bayindo. Lelo phénomène moko ebotami ba influenceuse. Nayoka yango kaka epai ya bayindo souvent. Ah, ba influenceuse na WhatsApp, ba influenceuse na TikTok, ba influenceuse soko na ba réseaux sociaux, soko biloko nini. Ekomi pe mosala. Lelo nudité ya mwasi. Ah bandeko balandi eze mawa. Vraiment eze mawa. Kobungisa bonzambe eze mawa. Bozwaka ntango soko bomoni mateya na Vuvamu Television, nesongi ya nzila bazali koteya, bolandaka yango. Soko bomoni ba émission ya Vuvamu Television, botikalaka naino scotché. Nous devons changer de choses dans ces pays. Nous devons changer des choses dans notre continent. Moyindo aze perdu. Moyindo aze sans repère. Moyindo asambeli nzambe moko bamemelaki ye na valise. Bakati maboko po moyindo accepte nzambe wana. Bakati bakingo. Le 2 juillet uti kolekao tokanisaki 317 ans eyaki mpavita. Elenge mwasi ya mibu tuku mibale na mibale, 22 ans. Batumba ye na mwana na mokongo. Pa ya loposo pembe. Ayibaki eloko ya nani? Azwaka mobali ya nani? Abebisaka nini ya moto nini? Te. Po alobaka bosembo. Est-ce que ba Congolais to fandaka pe to talaka ke loposo pembe ti lelo a établissa ba principe oyo esalaka kaka régner en maître. Mikolo eleki bautaki kofuite audio moko ya Macron sur la situation du Mali. Bakoluka bato moko malien moko aza na posa ya mbongo. Bayebi ndenge nini bako insulter population na haine. Soi-disant révolte. Bakoki ko perdre Mali te. Bandeko balandi, ba politiciens africains, Union africaine, nini bazali koloba? Est-ce que bozali kolanda ba discours ya président ya Burkina Faso? Baza koloba na peuple burkinabé. Bato lelo baza kopesa leçon. Tina 21e siècle bakokaki kopesa Burkina Faso eau potable te. Bakokaki kopesa na Burkina Faso lotiliki te. Bakokaki kopesa na Burkina Faso stabilité sanitaire te. Mais même discours président ya Mali azali koloba yango. Président Assimi Goïta. Est-ce que Union africaine bazali kokota na etumba? Est-ce que Union africaine bazali kokota na kati ya mouvement ya révolte wana? Je ne pense pas. Ba dirigeant mosusu batikali be ba marionnette. Volonté nyonso ya loposo pembe néfaste aka ko imposer yango na Felika. Tout est koleka na 63e anniversaire awa tolobaki, il y a soi-disant indépendance ya République démocratique ya Congo. Mais loposo pembe a considéré biso lokola ba indépendant. Loposo pembe a considéré biso lokola ba indépendant. Bozé na ba réponse. Bozé na ba réponse. Poto loba loba yango. Religion africaine a loba loba yango approuva. To tangela bino ba charte de l'impérialisme. Loposo pembe akeli homosexualité na ye. Akeli homosexualité na ye pour des raisons na ye personnelles. Aye ko imposer. Aye ko imposer en Afrique. Et bandaki nano na baloge na ye. Mais c'est vraiment c'est bizarre. Vraiment c'est bizarre. Okoka pe dirigeant africain tel azalaka mwasi ya dirigeant moko boye tel. Bali homosexuel. Mais c'est regrettable. Vraiment c'est regrettable. Loposo pembe. Abandaki nano na koya kobwaka biloko awa. Bandeko balandi bolandaka Vuvamu Television na bokebi. Bokotaka ba internet. Nini bokendaka kotala na internet kozanga bonzambe? Na YouTube soko bobeti Afrique poubelle de l'Europe, bokomona boni boni fulu ya Europe eyaka kobwakama na Afrique. Lelo ntango bozali kosepela na bilokos, mais ali encore fulu mosusu bakomi koya koteka koteka. Na esika baya kobwaka, bazalaki kobwaka yango gratuitement. Bo vide ba poubelle ya Europe, bokenda kobwaka na Afrique. Mais aujourd'hui ce n'est plus le cas. Aujourd'hui fulu ya Europe tokosomba yango. Bokosomba bikalungu ya bilokos, ya bilokotas. Bokosomba, ba machine à galette ya bilokotas, bokosomba ba pneu ya bilokotas, bokosomba ba moteur ya ba congélateur ya bilokos, ba salon ya bakiti lutu mbeli yonso bokosomba ya kolokota ya bilokos. Fulu ya Europe kozanga bonzambe, kozanga bonzambe. Bango baze na bonzambe na bango soko ba ye na Afrique bazozwa ba première nécessité. Bandeko balandi bolandaka biso na bokebi. Bango ba européen, bango ba impérialiste, bango ba occidentaux. Soko ba ye na Afrika, baza kozwa billet ya première nécessité, matière première, eau pure, banzete ya bomengo, bois rouge, bois noir, afomoza, banzete oyo nayebi na bakombo te. Bango soko baye yawa, bakozwa banyama ya valeur, ba okapi, ba gorille de montagne, ba lion, ba rhinocéros blanc, ba nyonso bango bazali kozwa na Afrique. Ba léopard na biso nyonso bazali kozwa komema. Bango soko bayei na Afrique, bazali kozwa biloko ya valeur, biloko ya ntina. Bazali kozwa pétrole na biso brut, autant de barils par jour, na mai na mabele. Na mai na mabele. Baza komema epai na bango. Alors, tobalola yango sika wa biso baye tozangi bonzambe. Tango biso tozali kokende epai na bango, tozali komema nini? Tokei kobala basi ya mibange, produit fini. Tokei komema bisuka ya dindon, bilei ya libabe. Tokei komema mikadi ya tombola. Tokei komema nini? Tokei komema biloko basalela babwaka bilokos. Botala différence. Botala différence. Pas na bango réseaux sociaux. En premier lieu, ezali po ya kocontrôler information. Po ya kocontrôler information na mokili. Ba réseau bango basalaki. Ah, totiaka biloko na YouTube. Ah, YouTube afutaka bato. Totiaka biloko na Facebook, na Twitterka, na salaka na Instagram. Po ba contrôler mokili. Po ba contrôler mokili. Niveau cerveau ya moindo, niveau bokomeli yo moindo epai na yo réseaux sociaux salelaka yango po nini? Otekaka bolumbu kozanga bonzambe. Yo moindo salelaka réseaux sociaux ndenge nini? Tozalaka awa na bamanaka na biso eleki ya baindo bolamuka. Tango maison dorsale eze koya koinvestir awa, na tangi bango. Tombeleli, tongangi, tolobi, ba autorité ya mboka bakeba. Mouvement wana ebandaki na Afrique anglophone. Ba bandi na ba production ya ba film ti basalisi bilenge ba film ya porno. Todenosaka yango kaka na plateau ya Bayindo Bolamuka awa. Dorsel eyawa lelo casting ya film ya porno eze koleka na Facebook na WhatsApp. Lelo ba service ya sécurité bino kaka ba journaliste ba service ya sécurité mpo ya bino kaka ba journaliste alobaki boye ti aza koya wana bokangaki aza koya kaka mpo bolekisa ye na makala me ntango oyo bazali kochosifie loposo pembe azali na raison kosala homosexualité na ye aza peuple moko eh, anuni me biso te biso tozali na renaissance biso naino totongi afelika te biso naino totongi bamboka na biso te naino toinvestir te nano tosali eloko te me botala biloko bazali koyela biso du jour au jour okokuta un jeune, un jeune garçon de 12 13 ans akomela likaya mbangi na miso ya bato zododo moto akomela yango de partout jeunesse ezali kobeba vraiment kozanga bonzambe ezali mpasi jeunesse ezali kobeba bilenge bakomi bilongi lokola eh, eh, esani baniefuli bato bazali komona au vu au su de tous toute une génération en voie de disparition toloba yango bongo mokolo na mokolo publicité ya bamasanga ya makasi oyo ekokomisaka moto njoku oyo ekokomisaka moto mpakasa likolo ya moto akoki afanda 6 heures du temps likolo ya moto biloko wana na bapublicité na yango ezali koleka na bareseau sociaux oyo alingi akoma ngobila kapieta oyo alingi akoma zondoro oyo alingi akoma boye basexologue bazali koloba nini na bitando mboka ezangi bonzambe basexologue mosala na bango nini soki ezalaki na, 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 na titre ya médecine bazila bato baconsulte bango ntango ekomi commercial esika edétruire baproduit bafortifiant oka moto soni te aza kotambusa yango na wenze oyo soko poudre ya komidiembika na yango bongo eh, oyo boma mama oyo eh, matisa ye na 11e ciel oyo sala boye oyo pomade eh, ankoro eh, manono eh, eh, soko biloko nyonso wana bayeli bato tozali na renaissance s'il vous plaît bandeko balandi peut-être toseki na ndako te toseka te toyoka pasi toyoka pasi kozanga bonzambe tokomi bongo poubelle poubelle bato bazali na temps ya koreflechir te ah baenlèvement ekomi ah basalaki boye vente d'organe mais to assiste na, na, na procès yango vraiment c'est regrettable c'est regrettable criminel alobi na, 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 moyen natanga bakombo ya bato boye eza te au risque bakima eh, tozali na bato mosusu tokokenda kolakisa bino eh, bato toteka baorgane na bango eh, tokunda bango quelque part autorité aye alobi na biso vente organe existaka te awa epai na biso na, na, nazokoka kocerne yango te criminel oyo bazali kosambisa alobi soko toteki bato baorgane ya bato tokendaka tobomi tokundi autorité alobi awa vente ya baorgane eza te mais qui trompe qui nani azali kokosa nani nani azali kokosa nani nani azali kokosa nani te kozanga bonzambe peuple na ye azali kokufa te bato batali intérêt égoïste ngai nazali na facilité obstention ya visa Ngai nazali na facilité ya kotonga ndako ya 3 4 niveau. Ngai nazali na facilité ya kosomba concession. Ngai nazali na facilité eh, ya kozwa basi kama. Ngai nazali na facilité eh, ya kosalisa bafete ndenge nalingi. Au moment où peuple na yo bazali kokufa, kozanga bonzambe. Eske bato bozali komona lelo balesbienne bazali kopublie casting film ya porno ya balesbienne na Facebook, na WhatsApp? Bapublie na Facebook, bapesi numéro de contact WhatsApp. Baservice ya sécurité boali kosala nini? Boali kosala nini? Boali kosala nini? Mboka ezangi bonzambe. Tolamuki na ntongo, na Goma, na Beni, na Ituri, na wapi, badécapité 130 personnes, 124 personnes. Na pokwa nango barefonctionne, bato baolia ngulu, bato baolia Thomson so na Kapela, bato eh, baflamingo etondi. Na France babomi adolescent moko. Macron azalaki na sortie moko très important ya kokende Allemagne, ezalaki annulé. Bomonaki résultat. Bato bayebi valeur. Topesa baexemple ya Charlie Hebdo, balaki combien? La majorité ya baprésident ya Afrique bakendaki kocompatir na Hollande na époque wana, na France, mpo akufelaki bato. Six personnes bakufaki na Charlie Hebdo. Bato bazali na valeur ya 6 millions de Congolais peut-être ou plus. Pai na biso, bato bakufa, bakufa, bahôtel plein, babar plein. Bato bakufa na Goma, ba FARDC bakufa, population akufa, bikala plein, bahôtel plein, personne n'en parle te. Me baautorité toconscientiser population, toyebi bacommanditaire ya makambo wana, loposo pembe. Me lelo ata soko balobi vente d'organe, banani bayebeli baorgane wana? Banani babandaki baopération ya mitema? Banani babandaki kochange barein? Eze bango. Lelo soko awa baservice ya sécurité ekolamuka mpo na baenlèvement, me boyebi baexpatrie bakɔtaka, bazali koya kosala nini? Bazali koya kosala nini? Ntango baye barecrute bilenge mpo babanda kosala bafilme ya porno. Soko ngai botale, namonaka yango na bareseau sociaux. Baservice ya sécurité bamonaka te. Bajournaliste mosusu bakangaka, bapubliaka mpe kaka baémission na bango na bareseau sociaux. Ndenge nini bomoni ya moto afingi na réseaux sociaux, bomoni te na moto ya lancé casting ya film pornographique na réseaux sociaux? Deux poids, deux mesures. Kala biso toyebaki moto akobala azobanga komela likaya na nganda mpo mosuku eyaka. Biso oyebaka yango ndenge wana. Okoki komela likaya bangi na nganda te mpo mosuku ekoya, osombi, oleki. Me lelo, lelo na policier na civil bakomela likaya bangi esika moko, na militaire na civil bakomela mbangi esika moko. Alcool etalaka su mbula te. Bombe eyaki awa, kozanga bonzambe eza epasi. Bombe eyaki awa, tongangi, tolobi, me na Congolais, na moyindo akoyeba mélange wana ndenge nini? Catalyseur na nitriline. Eyali chimique. Bango nde bayebaki ke na bamituka ezali koya ba IST ezali na matière moko soko na tuyau d'échappement babengaka catalyseur. Toyoki yango kaka kombo wana ba biso oyo ntango makambo ya bombe ebandi. Catalyseur wana osombi soko na nitriline osangisi. Ah, tomonaki track moko wana bakangi soko ba indo pakistanais soko banani bato baze kobe eh, molinga likaya ebungi. Molinga likaya ebungi. Bato wana relâché. Lelo oze koleka na coin bilenge ba olala ya otelema. Coin yonso. Ah, kitambo batekaka bombe bisika boye bisika boye. Ngaliema batekaka bombe bisika boye bisika boye. Cité des anciens combattants batekaka bombe bisika. Eh, Monga fula koloba même pas batekaka bombe, c'est partout dans la ville province de Kinshasa. Mais tolobaka bilenge ya lelo eliki ya lobi, jeunesse d'aujourd'hui l'espoir de demain. Jeunesse wana ezali kobeba. Personne n'en parle. Po bana na bango baza épargné na bamboka mosusu. Mais est-ce que réellement bazalaka épargné? Bomonaka te ke tata akeli likolo na sa confondaka bino. Bosala motambo wana mpo na force à relève. Bino bokonzi biso, bana na bino baya mpe kokonza bana na biso. Yango bosalaka ndenge wana. Bana na bino na bana na biso bakoki kotanga na ba mêmes écoles te. Bakoki kozwa même matière te. Mpo lokola biso toyaki ba esclave na bino, bana na biso mpe fo bazala esclave ya bana na bino. Ndenge bino bodirige biso, ndenge bana fo baya kodirige bana na biso. Toloba, toloba te. Boze kosunga chef de l'État te. Président Mobutu alelaka. J'ai été trahi par mes propres collaborateurs. Wana toze koloba na président Félix Tshisekedi Tshilombo. Le feu maréchal Mobutu alelaka. J'ai été trahi par mes propres collaborateurs. Bazalaki propre ya ye. Na propre wana, on pouvait citer baoyo ya ye, même tribu, les Ngwandi, mais l'Équateur était valablement représenté à cette époque. L'Équateur était représenté valablement à cette époque. Ngwandi, Ngwaka, Ngombe, tout le monde était très bien représenté. Balei, même au Kolomoko Mobutu Aleli. Alors, j'ai été trahi par mes propres collaborateurs. Tofandi Mzee Kabila pa lela. Mzee Kabila lela. Tant alobaka ne jamais trahir le Congo. C'est parce qu'il ayebaki ke ba traître bazalaki tout autour na ye. Nayebi ke nakokufa kala te. Aze koloba yango na réunion. Nayebi. Naza kosentir liwa na nga koya. Mais nalingi ata soko nakufi, nakufa soldat du peuple. Raïs Kabange aleli, le président sortant. Nali même pas na 12 personnes ya kosala na bango. Comprenez ma passion pour le Congo. Aboyaki koloba comprenez mon émotion. Malobi comprenez ma passion pour le Congo. Président Félix Tshisekedi, bato basé tout autour, basé kosala nini? Mboka lokola République démocratique ya Congo, vraiment il faut tokenda koluka masango na Zambie, masango na Afrique du Sud. Production il y a 3 mois. Ba tigre na janvier, na mars. Masango eliami, masango etekami. Mais tokei koluka yango libanda ya mboka. Tozali na bibale. Tozali na bibale. Mbisi ya Congo naino ezala exploite te depuis le Congo e Congo. Mais tozali kokenda Namibie koluka mbisi Saint Charles oyo bakoconserve soko na formol. Toali na bazamba bisobe koloba te. Bandawa bandawa na Kinshasa, kenda ti na mbu na océan na Mwanda, otala matiti mazangi ntina, matiti mazangi ntina. Kasangulu, Luila, wapi wapi, matiti na matiti. Me moto moko akozwa 50 millions de dollars akei kobomba na mikili ya poto. Tozali koluka bainvestisseur, mais nous avons de millionnaires chez biso. Soko bainvestisseur bayaka awa, bachiffre d'affaires bayaka nango eza ba 10 millions, eza ba 15 millions. Omoni te qu'ensemble soko tozalaki na bonzambe, bacongolais bakoinvestir bango moko na mabele na bango. Mpo bambongo wana ba 15 millions bainvestisseur bayaka na yango awa, ba 20 millions bainvestisseur bayaka na yango awa, yango bino bobombi mpe na mboka, na bamboka ya bapaya. Te tozonga na ino na bonzambe. Vutuka vana mpambu vidila. Tosambeli nani mpe tosambeli nini? Losambo nini tosali? Tosambeli nani? Me biso tolobaka yango ntango yonso. Ata mwana na yo boti, olingi obima lelo na tongo, ah papa okoyela nga bitabe na pokwa, na pokwa, ah papa wapi bitabango, ah nabosanaki lobi na soko na ye lobi, ah lobi, ah merci papa lobi. Lobi lisusu mwana tuni papa oyeli nga bitabango, ah te nasombi te, nalekaki kota mama bitabe te lobi. Lobi lisusu oye mwana tuni papa bitabe. Soko olingi obima olaki mwana nakoyela yo bitaba, koloba papa tika na okosaka nga kaka ndenge wana. Me baindo tozali kokoka koloba yango te. Ba assurance boni, bilaka boni bato bazwei na christianisme, bilaka boni bato bazwei na islam, oyo emonani te, oyo ezali kokokisama te. Me borapele ye, botuna ye, botuna Jésus na Bible na ye. Olobaki na biso, nous serons la tête et non la queue. Ndenge nini toze mikila, pays le plus pauvre. Pays le plus sale. Pays pauvre, pays plus sale, pays, pays ya, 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 ya corruption. Donc, ba, ba, okondima kutu te que République démocratique ya Congo nde asambelaka mpe azali koamagasine baeglize koleka mokili mobimba. Nombre des églises en République démocratique ya Congo ezali kobattre record koleka baeglize oyo ezali na mokili mobimba. Mais biso wana ba déficit, biso wana lelo phénomène kuluna. Mais botalaka retombe te. Ba projet nasaleli bino ezali ya mabe te kasi ya malamu. Mais biso ba, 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 ba projet ezali na mboka na biso, est-ce que ezali ya malamu? Nesonge nzila balobaki na nzila ya etando télévision s'il vous plaît, yango babomeli éducation ya bato. Tobanda konganga, tongangaka ba série télévisée, ba film. Bandeko balandi, tozali kobenda na malembe malembe na suka ya manaka na biso. Est-ce que bozali kozonga que lelo soko tokomi koparler na ba enlèvement na mboka na biso? Est-ce que boyebi ke bandaki na ba film nigérian? Bozongisa makanisi, botalaka pe bomonaka. Ebandaki na ba film nigérian. Nollywood a produit. Aproduire bafilme wana mpo nini? Deux objectifs: détruire Nigeria, bazalaki mwa moke kogarde culture, kodétruire culture na bango moke oyo batikalaki nango, mpe elanda culture yango mpe na bacoin mosusu ya Afrique oyo ezalaki nano mwa moke kopersiste, mpe kodésoriente vague to vent ya révolution oyo ezali kobotama na Afrika. Abima ya femme to ya fille congolaise ebebi na bafilme nigérian. Betidie balataka kaka mabe, jupe ekuta ngumbama te, soko angumbami ye nyonso libanda, alati jupe me string atina se ezali komonana, bilamba transparent. Film ya nigérian, baenlèvement, bakidnapping eutaki na film nigérien. Me bango bazali na bonzambe, batekaka culture na bango. Soki bozali kotala bafilme ya bajotuli, botala yango na miso ya komona, bokomona ke bazali kovante culture na bango, bavantaka kung fu na bango, force oyo ezali ya défense na bango. Batekaka bavaleur. Epai ya baindo c'est contraire. Bokoko na ye bondoki, ah, soki aloti mama na ye akufa, esprit de mort, azalaka sans valeur. Babongaka so bakei mikili ya poto. Ezali koaffaiblir cerveau ya baindo, eyali koaffaiblir mayele ya baindo na nzela ya bafilme. Ezalaki mise en scène, bachinois bakatanaka na bamachete, mise en scène na kati ya bastudio. Bazali kobunda na bambeli te, bazali kobunda na baplastique, babruitier bazali kotia bamakelele ya bason ya bambeli, tin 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 tin. Lelo epai na biso ekomi vrai, bato bazali kokatana. Bozali komona bavideo na bareseau sociaux, moto akwei, baza kocontinue koacheve kokata ye na machete. Me tozali kokenda wapi? Tozali kokenda wapi? Ndambo ya conscience ya moke etikalaki na baindo, bazali koefase yango, bazali koefase yango avec facilité. Bandeko balandi, tozali kokoba kointerpele bino, bokolandaka biso, bovéhiculaka message ya religion africaine epai, bokoba kovéhicule message ya nesongi ya nzila fumu kuzuki ya muzala mpanda na Ngola. Koinvente route kasi du moins bato bazala conscient. Oyo loposo mpe babangaka conscience epai ya baindo, conscience epai ya baindo. Nalandaka bamedia na biso, nalandaka bamedia na biso, série télévisée soki ebimi na poto lelo, moins d'un mois pa na biso koleka. Même badocumentaire ya révolution elekaka wapi? Topesaki ndakisa wana, masolo oyo ezali koleka na Mali, media nini ya Afrique ezali korelayer yango? Bango moko na Union africaine bouche bée. Justement, bakoloba te mpo baza diminutif ya Union européenne, bakosalaka volonté ya baimpérialiste. Kozanga bonzambe, kozanga bonzambe. Lelo Afrique perdue, Afrique ebungi, toute une génération en train d'être sacrifiée au vu et au su de tous. Toute une génération en train d'être sacrifiée au vu et au su de tous. Ebandi koyebana, bafille ndenge baye boye na flat oyo baye kotourne film ya porno, moto akoloba te. Baservice ya sécurité bazipi matoi, bazipi miso. Tokoloba te bayebi te, bayebi. Bayebi. Mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Nazi komona ba théâtre ya ba pasteur. Pasteur moko akoma na ye comédien, aventurier, rancunier. Te dimanche pe bato batondi, atelemi liboso ya bato. Atelemi liboso ya bato. Akutani na bandimi na boîte de nuit le vendredi, na samedi, dimanche aye koteya bango soi-disant évangile. Te bandeko balandi, toali na devoir ya koallumer ba cerveau na biso. Toali na devoir ya koallumer ba cerveau na biso. Moto akoya kobikisa biso azali te soko biso moko tomibikisi te. Espoir ba politicien bazali kosila na loposo pembe, toko demeurer ba esclave. Toko demeurer ba esclave. Po yazala, il faut biso tozala sans conscience. Po loposo pembe ba vivre mieux, il faut biso to demeurer sans conscience. Moko na moko azwa mayele. Moko na moko azwa mayele ndenge tokolobaka emoni liso ekotoboloko liso te. Biso tolobi kimia ya Fumu Kimbangu balongo pe bankoko ebila o mabota mabino tokutani mbala ya sima pona manaka isusu. Bayindo bolamuka. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki opeki koloba ngo, ebatiki ye na basango badiatre nyonso yengo, yozela kaka yengo.